Shalom Pepe Didier, bana na Nzambe. Na kombo na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Ezanga yinde ko na bino mama Eva Adassa. Vraiment na yeli susu liboso na bino lelo pour pesa bino message. Oyo Nzambe apesa kinga na mikolo elekaki pona ndeko moko. Mais avant na loba na bino esengeli to bondela to sambela to remixer Yesu Masia. Ide mutata ko continuer ko songa biso ko pesa bino ko pesa biso ba message. Na kombo na Yesu Masia to bondela ndengwana. Seigneur Jésus-Christ Nazareth papa na commission na sanjoli pona bolingo na pona biso peuple na yo. Ya ekolo papa ozali Nzambe kotika na Nzambe. Seigneur monene na yo na kati na biso ko mona ma tango yo ndimai ko kufa na ekulusu pona biso bata masumu Nzambe. Ko kamata ki umemi masumu na biso nyonso tu. Pote biso to benga malelo bana na yo Yahweh. Mais Seigneur Jésus-Christ Nazareth Nzambe ya lola pona bolamu na yo. Ko tika te message na ko pesa na ngonga o Seigneur Jésus-Christ Nazareth Nzambe. Ezala yo mto ikoluba ezala ngai te. Mongongo na ngai papa ezala yankate ezala ngonga molimo santo. Bana na Nzambe bakangwama. Ba basaki na maladie babika. Ba basaki na problème Seigneur inexplicable papa na ngai ba solution. Ba basanga ki mayele yawe fongola ba mayela molimo pote ba yeba na mokili oto zali na tani oto zali ko vivre. Au nom tout puissant de mon Seigneur Jésus-Christ Nazareth, na sengi ngona merci, gloire et louange à toi Saint-Esprit. Amen. Bana Nzambe na journée ya lelo na yeko pesa bino message pona ndeko na biso moko. Avant na bana message na nga wana esengeli na biso toyeba tina nini oto ali koleka liboso awa toza ko oyo nga par exemple naza koleka naza koloba ya wana na kosenga na biso toyoka liloba ya Nzambe pote o papa kotanga na yebisaki bino bandeko na ngai français sa mobulu lingala pesa ya ko débrayer donc boteni nga rigueur te botena nga moto na lobaka mingi portugais vraiment papa kosunga biso na livre Ézéchiel akotanga liloba wana toyoka ndingo na kombo na Yesu Masia. Shalom bien-aimés dans le Seigneur. Soyez bénis au nom puissant, glorieux, victorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Nous allons lire la parole de l'Éternel dans le livre d'Ézéchiel 33 et à son 6e verset. Je lis la parole au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Il est écrit, Amen. Si la sentinelle voit venir l'épée et ne sonne pas de la trompette, si le peuple n'est pas averti et que l'épée vienne enlever à quelqu'un la vie, celui-ci périra à cause de son iniquité, mais je redemanderai son sang à la sentinelle. Amen. Parole du Seigneur. Amen. Bana Nzambe ndenge totangi longo na papa nakanisi ko comprendre et pona nini ngande ko na bino nazoleka liboso na bino ya koya koloba pona za la sauver pote pe bandeko oyo pe bino pe na mukolo ba message na sekala na zoloba lelo yepe azala sauver osoki na lobi te ndenge Nzambe ya lola lobi makila ya bato oyo nyoso to oyo par exemple le nord ba ndeko oyo Nzambe akotangela ngonga lokola ngana na posa na bika yango na yekoloba na posa Yesu Masia mokolo tokuta na yo mokolo ya levema be mokolo oyo Nzambe akozwa ngai na keili boso na yatuna ngate na lobaki na mpo nyo lobaki te yango na leki na yekoloba na kombo na Yesu Masia pona lingala bandeko na nga vraiment boteni nga rigueur te na komba Yesu Masia boteni nga rigueur te ndenge nazoloba na kosala effort vraiment na kosala effort soki na répéter bandeko na nga patience pesa un des fruits de l'esprit bosala kaka na patience malembe nga ndeko na bino ya mwasi na koyekola pe na kosala mosala ya papa ya Yesu Masia ndenge esengeli lelo bandeko na nga na yekolobela nangaki na voyager nakende Angola nakende tala papa na biso asa maladi makasi tango na komi ko se préparer ndenge ezala kaka ke na somba moi elamba moi nini
après la sanctification. Donc après c'est un témoignage dans sima. Na comme na difficulté à kosomba lamba. Après ya kolongola bilamba ndio surtout on nzamba bena nga longola. Donc comme on pona ke makasa na sombe loko. Moi difficulté. Okoluko sombe loko ozo batelo ko nyo okolata. Mais nzambe na molimo na ye akomi ko guider nga akomi ko bana somba o somba o somba o ko somba o te. Na nzela yango wana bandeko na ngai okosuboye namoni ba sapato moko bimi mingi mikolo bana na biso bandeko na biso basi bazola ta ba convex mo boza mo minene na bi nazo sepela nango penza mingi te poza mo minene po nzambe alola biso kingai tango eza ya malamu te donc na bi mais ça kitoko na bi na somba ta convex au modèle o ya kala o za ka ya mo pla wana siko na bi pe na kosomba pe ka ndenge wana te na kosomba o za ka na mo dessin moko boye ba dessin moko za ka ya motema na yebi tiso bebe ngo za ka motema na misu mibale na bi na kosomba convex wana na bandi ko luka ngomba ndeko na ngai tema na za moto pe na tambola mingi te na so mona ngote na bi ba ona kota na tala ngota na magasin na so mona te na bi na tala ngota na Zalando pito bolimbisa na koti na Zalando na so mona ngote modèle wana na yekota na 7 discount tango na koti bandeko na ngana yeko mona basket wana tango na moni ona tina panier na ngana sepeli na yaki na sengo siko bandeko na ngabo tu na nga nini ngana mona ke na fanda ina journée mobimbo sel mo musala okipe mo mwana okipe bana misusu donc ozo nkaka na nini na yo na téléphone na yo ozo ta ba site belé ozala ka hapo luka kaka sapato wana tango na moni yango na ina sengo lokola na saki na bitidi ya kosola mingi na ndeko ya mobali na ngai na air na ngo na ba air wana pokwa na to soloni na ina telefone tanga bengi nga na ebisi mama obike na moni sapato nga na za kolinga na tiango na panier na ngai atuninga bongo yo panier ngo tia biloko chaque jour okomi na komela bi ba matika panier ngo zo mataka se ko mata ezo mataka ka mata mais wana kwa na moni yango na kolongola ta na kosomba kaka ta wana atanda ipa bisika nga na sombi na ngai na kosomba na ngai o modèle o mususu wana na moni o wana ya eleki na ngo na poko bandeko na ngai ndenge salaka nakena nga kolala nakene kolala na komi boye na komi so na se apongi na koso trouver na komi na mboka moko mo na komi boye bisinga kasi yo komi na mboka ongabe na se trouver na 2 personnes nga na katikati ndeko moko mwasi ndeko mwa mobali nga bongo na ye na komi ndenge nini siko mungongo ya Yesu Masia matoi na ngezo bana nga kasi yo mkoptisi awa nga okota ndela nga yo bokomi prisonnier ya mboka ya mboka bato balingaka biloko wana donc idolâtrie quand nazol bandeng wana ya kolata basika ba idolâtre et pourtant bible bina biso les idolâtres bako yamba bakokota na royaume de cieux ngana bi mais ngana sa idolâtrie te mais ngana linga kaka na sa moi propre donc tu na kila misa bato na sa propre quand même na so voyager quand même idolâtrie ngana sa ba bina ngate o sa idolâtrie pona nini na so mabila pona propre na so voyager bina ngate o sa idolâtrie o sa idolâtrie pona yo linga so maka ketch oyo ya modèle oyo wana oyo lobi oyo wana ebisi bino bandeko na ngai oyo eza convex oyo eza na motema boye adesina motema wana abali nga na bi na ndenge nini eza nango aketch abi nanga non eza un esprit oza kotambola wana kovekile na un esprit wana ntango yo kolata yango oza korepresente yango okomi attaché na monde na yango nga bi non abi nanga oui okomi attaché na monde na yango après aye koloba na ngai boye tala siko ndeko oza na mopanzi antala boye ezalaki ndeko Jani Fai oyo asalaka théâtre abi na nga ndeko Jani Fai yebisa ndeko Jani Fai boye abima na monde oyo ya idolâtrie ya bilamba abima na makambo ba idolâtrie les idolâtres bakorene bakoganye bokonza ya likolo te abi na nga nazoyoka ye kosambela na ye vraiment nayokaka yango
naza na posa na sina mimonisa susu plus epai na ye. Mais à cause ya bamakambo wana mwana mimonisa na ye mobimba eza te. Miséricorde na ngai eza likolo na ye, mawa na ngai eza likolo na ye. Papa na biso Jani, Nzambe ya Lola alobi na ngai nayebisa yo, tika kotala makambo wana. Linga Yesu, belelaka Yesu ndenge olingi kaka ye, pesa nyonso kaka na ye, sala nyonso tu kaka na bo Yesu. Tika nano kotala nano bato, tika nano kotala nano kolata. Nzambe alingaka yo mingi papa. Esukaki wana te na vision na ngai oyo Nzambe ya Lola alakisaki ngai na nzela ya ndoto. Aye koloba na ngai boye, tala liboso na yo. Namoni ke tozalaki liboso ya gare moko. Liboso ya gare wana namoni ndeko na ngai moko ya mwasi. Nasoloba malamu, ndeko na ngai moko kusini na ngai. Namoni ye. Soki botali ndeko na ngai wana mwasi, mobimba oyo toyebaka ba danseuse. Tango namoni na bi oh, na yepa abina nga wi. Yepa aza na mboka oyo. A cause ya bilamba yo tali na deux valises na yazo na valise yango siko epanzani. Ekwei kwa efungwami. Ba valise yango ata na kati ba sapato ka o modèle oyo wana. Abina nga tala siko ndeko mo mwasi zaki na ye. Ndeko mo mwasi zaki na mopanzi na mosala ne zaki nini ko defisa biloko. O défi simana yango ofuta a deux mois ou bien soki deux mensualités. Ou bien au défi ofuta sima ozui nano ande tolobaka abina nga péché. Péché eza malamu te. Eza malamu te. Abina bana na Nzambe. Abina nga na yebisa bana na Nzambe. Toyeba makambo ni oyo toza kosala. Le temps est mauvais. Le temps dont tobaka esili. Et comme tant ba oya Nzambe ba kepisi na bonzambe ba oya mabe ba kobi na mabe. Mais oya bana na Nzambe, sanctifions-nous. Tobongama. Totika biloko mokilo oyo. Papa Jani, o nga azaki na koloba. Na lobeli na pesi o message oyo Nzambe, papa Yesu Masi apesa kingai. Na pesa yo ezali yango wana. Quant à moi, bandeko na ngai neno osenga bino oteni nga rigueur na lingala te, na koloba te, na osala effort. Tika te Yesu Masi papa na biso Jani asimba motema na yo. Zonga susu na sema makolo na Yesu. Longola oyo Nzambe atinji yo, olongola. Pote o gagner royaume des cieux. Le reste ngai na sala kaka instrument pamba oyo Nzambe ya Lola aza kosalela akopesa bino ba message. Fema bolimbisa. Bible bina biso susu boye. Toutes les armes forgées contre nous eza ni sans effet. Bana na Nzambe tolinga Yesu. Yende baza monene, aza malamu, aza kitoko kovana na Yesu bandeko na nga eza elengi. Na mikoleke ya soki Nzambe akopesa ngai nguya permission poto oleka kaka pona plaisir te. Ça koleka pona Nzambe aza ko bato leka. Na koloba lisusu. Merci beaucoup. Nakomba Yesu Masia.